ça les cambo aux aramotema après c'était na solo lina Bill Gates l'usure et confort ndenge bato bazolo bo pote beba yeso kutena moi la pote beba na mutazana est toujours en forme en super forme donc on a expliqué réalité à les camdenge ça alors bien ngabi mon frère tout ce qui te mina bio mon qui les a la réalité belle bon biso tu as des réalités moi la za yote mais un jour makile koliko lela makila ya moya ya tata ya bana na yo na mwana na mwasi azoba moi je me suis dit étant que bio na yo kota na ba profondeur l'air natiki illusion fallait quand même na vérifier si réellement ma khamba c'est les a solo na moni buta métro makengo le sage congolais na Suisse na moni Marie Soukoi bango pe balobi kaka la même chose comme basé à batu ba conseiller moi je préfère attention nga mutuna parce que na c'est que on a début soit moi na yo moko kende pa tata na ye moko biso to tika na ye nzamba sungi azobala na mu konyo kama na hotel ça l'effort duka papa ya bana na yo wana aliambonga mwana na oui ngam na beaucoup lié mais na boya la langue mwana kende libala zobota te abota mwana kufi zem na libumu zeme longwe okika na ba penser wana ke zeme kolongwa na yebi mokili ndenge tambola wana ozolo bango po luzo ko fomuta ebisi yo kaka ke ko liambongo te te zo ta na fin fo na yo tine tunika ete na tuni batu place omoni bato bon soki na yeba kiteke bana wana ngana zoki yona bana no mibali na yaki miki oyebinde to sona no ngabisi to kabula charge papa na yepa kenda na moko malikire mwana na rester yo posa ke forte dana ndeko na yende ngapoli bon na lutie combien de fois ko na liki ba problème belite ça le fort luka famille mbali na yo botana ba kobana bali ya mbongo mwana ba ngana lingina ngati nazala na esiko na olukela bango te na baadresse oyo nyonso tonga na yebaki kala naza susu ope soki na sela na liser moko mwasi mabe donc ozwa pena mwana notika na yo pesi makamwana asalaka yo yebi na yo te ovana yo traitenga mwasi mabe abimisaki ide na ndako kenda lisuwa mwana nazokisakaki ngalobaki te kokawa bandone ngalobaki tokabula charge mo tata na yazwa moko ngala tikala moko awa oyo nga azobala oyo pe le msu place akenda bala le msu ndenge nini okozala na mwana no pena makilani na moko bandona ye boye oyebaka place aza te po oya mwasi un jour so na te okobandone mpe bana parce que yanga mona aza na bapreuve nga na privé eloko te ngala bayeka atuka nazo répéter bien non ça va redit na nga bien na lobaki bien soit kaka mwana kende kuna tata na ya bokola ngala boyaki bango te bongo salaki wana salaki ni dedi ngala supplier a ndako combien de fois la supplier pour la mwana mwana donc sungila no mwana merci mwana ye vela na le longa na komi mwasi mabe déranger na makasi na yebi ke oza meilleur ami parce que oza la seule oyo basi à présenter ngai moi si ngai sur la kabila mbongo ça pas par rapport que moi je suis héritier dans un héritier papa kufa atikela nga ba héritage nyonso je vais avec ma maman avoir qu'un mbongo ko que azobana ke mbongo na ngeza kisi ah Fanny abokeli mbongo na bala des fois on appelle ça une enveloppe quand même $1500 c'est beaucoup. On repère ça mon bon on appelle ça dans l'enveloppe et puis souvent à la raté. Atali a hésité quand même à benga. Nazo tourner na mona. Pouah! Ozwanga te sans effet mbongo no akisi. Ah. Vraiment, na habité. Grâce à la presse Fanny, s'il vous plaît, sur la presse Martien Mbongo, ça dit nazo protéger à quel bandira mabete a envié. Je l'aime beaucoup. Na pour ça va bien, na pour ça ça ngate lo côté. Non, comment vraiment, ça me fait mal, jamais dans mon âme boité. Asa la seule moi singa linga la vie nanga na moi c'est mon souci. Je l'aime beaucoup, je l'aime. Ah putain. Essaye de te calmer, non Lucas, Marcia. En tout cas, papa, je vous promets, dès demain, non, que mon Marcia. En tout cas, je dois vraiment
bakalme nyonso tozalaka nango donc pardon lobi na okeswa na marcia naoyeba te eloko nini ezoleka na moto ya marcia ndenge explike nga ke eza mbongo oui eza normal ozoprotege yango opesaki bambongo wana donc essaie de te calmer en tout cas lobi na osoba na ye non ça calme comment vraiment Fanny vraiment à traiter nga lokola féticheur te na mi bombaka nango milakisa te na milakisaka te parce que naluka vrai amour naluka vrai amour na moto ke tokokende mpona venir naza héritier naza na biloko ebele oyo nga nalandelaka yango mpona libota na nga. Je suis le seul et puis fils unique. Papa Koufa Antika na maman nanga. Je l'aime. Mais elle m'a déçu vraiment. Je suis désolé. Na habité vraiment. Na habité na belé na lobaka. Na kansa moi ça zo comprendre nga mazo comprendre nga te. Et puis ça traiter nga comme un sorcier. Moi je suis pas sorcier. Na tika luka banzela ba kisi. Monica mutususu. Papa non qui nous soula naï. Non qui soula na Marcia. Naïbi vraiment lokeli. Donc soula. Je suis déçu, hein. Je suis déçu. Je Kambo était meilleur que la route Kaboité. Donc, le roi Moutaliboma, il fallait la partager. Merci. Il fallait partager. Faut expliquer on va te béler que papa non soit normal. Marcel pas linga komi. Naïbi modèle Marcel lo ba nanga. Ne faut pas dire comme ça. Linga te so linga no kangai. Ah, ils ont regardé Kino. Oh. Bombez? Oui. Ah non, dans ma kilo ma casse. Ah, mon frère. Bombez? Oh, beau frère. Oui. Ah, vous avez regardé ma kilo ma casse. Ah. Bon, là c'est un message pour on appelle ça. Oh. Mais Souli a zobala. Bien on a beaucoup mal. Biso koma na lukwila awa toka pembeni awa na lemba foire awa. Bolongo kuna na masina esika bozalaka na bolongo ya masina nini ozela. Côté zaka la voie d'Isaïe ya kana kuna na Petro Congo. Tolongo kuna tokoma awa kana lemba foire awa. Oh na lukwila. Na lukwila. Mais bof. Nazali tukia cola kalate azobala pe akokisa mibeko ya nzambe. Ouais, tukia cola mais aza déjà na mwasi na ye tout ça. Moi na mwasi azobala. Donc papa moboko na ye alingaki yo kolo mwana alia mbongo libala ya mwana ye. Yango mobali ya Rosi asepeli yo nde papa ya mwana olia mbongo libala ya mwana. Yango pe na comprendre te oza makila makasi. Aza mutemo malamu batani nyonso asali na mwana azobana lingangani na liambongo mwana alobai ata yo bokoli na mwana te alo préféré que yo olia na mbongo libala mwana. Donc oza pe makila makasi nde tokuta ye na lo vraiment pesaka na numéro na téléphone. aza mutemo malamu na batani nyonso avandi na mwana boni ye Rosi. Et papa Zali. Et maman Pazali. Na mona bango kala. Papa Modio. Bakomi na ba nona te keka te batwana. Non, papa Zana 88 ans. Maman c'est pas comme na 75. Bakoli. Bombez. Mais yo bokoli kuma ndé fo ya mundu na moyo ko pembe. Bombez. Bouf. Nga numéro ezali 089 55 47 754. Ok. Abiwa benga qui était pas prophète ta. Jean-Baptiste était apôtre ta. Benga était à dimanche. On a vu ça lemba. Lemba apôtre ta. Ce que tout n'a eu comme il y a vendredi. Bigé moi la foi. Ça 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 mon fils la kana discrétion te, ils ont dit discrétion. Lobi tu m'as été France titile frère mon tout ça et France lui da poto na boîte na be passer là comme frère na moi chapeau pour moi na moi na côté boîte signé quand ta boîte on ça na nga ndo ande ata chapeau wana serre mo ba oteka na boîte wana ayebi ngai déjà mon anga na matia donc tu peux pas ngira pomela ka amoni nga sotanga ye
atunga asomela nini ozomela atunga pasa atunga ko pasa tabi na bomela nini o ebinga bina nini abina ba escort abina prophète lobi nini donc ali moi prophète ngapo nabi pesa ngai maltina atenga ka lobi escort donc parce que on banga atanga bibeta lobi na église ba boîte te di bon akota ngono kotika informe na yo même na ndako ka fuka ka boîte bien bien la mais on troté pour mon mo sandu pe mo ba ta mo sandu malaise mon peut faire ba ni ko ba na ni ba fi quel costume costume tu as non on est bien et ça mo ça quoi ko zona mais ba fi quand notre ngai la même démarche la petite prophétie wana comme Giza Giza kopo wapi pona ser martial pota ati yako ba descendre à $10 ba descendre là ça c'est $50 ba sangla le type de ba 2000 ba 1500 na kenda konga na kotsa prophétie que non c'est bien aussi la type na kabela bon oh na betilo ya mani type na kabela plus de $1000 en faisant des calculs quand même les gars ça va 10 000 oh mais c'est vite mi c'est mbikula donc tu veux nous casser tout le monde vit donc ndenge za wana comment nous parlons Marcia azongi siko mutu azongi mutu akomi siko na disponibilité ya ngai mais ngai siko yango comment na pas border tu vas venir là-bas monter ma tout et na comparera le problème les amis jusqu'au directement village beaucoup de frères disco place premier vanda ko ya mwa juste ndani ngasona bongo mutima ngana bongo mutima yaya ngaba lo zwana ngana noa nga passer na otira ngana noa parce que yo bo lili wana ni otu na ngaso sani aza mwasi avant l'être le plus faible na bible za mwasi tu t'imagines mwasi qui alali na nyoka alali nyoka mwasi alali na nyoka siko mwasi ayoka ka mobala loba et surtout mobala ni toi tu es prophète ba yebe ko beti sa polisi mais de donc on peut ça mayele faut ça l'amour faut comme mayele on sait on peut qui n'a pas propre et de nous sous tout qui non on ne beti ça mo ba il faut jouer ce temps pour ce pour qui maman beti maman et puis maneni que ils apprend neni ka ya ko beti ça côté jouer ce temps Tanzanie c'est Marcia tu peux passer à la maison nous n'avons pas de soigner là-bas. Si tu es fait par la grâce, par rapport à la grâce, vous allez envoyer à ce que le ministère soit sur la main à l'autre du Pamon. Moi, je suis là-bas. Viens et bongi à Osukura. Deuxième jour, est-ce que tu peux arranger pour moi là-bas dans la chambre? Mais oui, on va demander bongo. Pour retraite, c'est pour ouvrir. Ça fait long pour moi, les colos sur ma casse. Pour que tu remettes en gamme, on a une béton à l'église. C'est au point. Oui, on a béton, on a église Dieu m'a dit pour ne pas Dieu m'a dit et c'est que Dieu m'a dit ils a bon ramu sanza on va banana la bon Dieu m'a dit que c'est marcha nous avons dit c'est que nous bailler la capacité bon il a foi oui mais c'est simple et toi simple donc ça bon donc ça va t'abat nini ana mbongo peut-être dans ça bon jour boka c'est moi si plus souci pourquoi ligne au sali ça rouli il y a des lignes dans la quoi il fait également dans la rito je vais essayer continue à savoir moninga ça c'est quoi atemi esika moko tanga la matation tanga ecclésiaste soit ça genre tant chaque jour ma parole ça là au moi va la moi tu as la cour comme Jordanie tu as quoi la cour comme Jordanie tu es belle comme la Belgique maîtrise et c'est biblique il y a que la moi la biblique Pauline là oui nani vous voyez Kenega na ndambo fufu. Oh, Pauline Bon changer ndo yebela biso za sobomote. Biso da système o check ispona ba mi ba mais tukoma obanga wa o chabo de kolomo wali. Donc yibi ba moi belé na village. Ba comme belé manki donc tous on comprend sauter. Biso na ba chef kutima ba loba na pok ba kinkamanzo e ko nanda yedo so yibi taba. Okobona ko lenta batingolo ufana zalaka kana mais siko so ko kwa kisoi ko les zones là non de ko no akangana oh là comme complice de la passe na mer trop na za bestera la saison oui bah na ba ko mina bala sur 18 la village Nico
18 enfants. Mboka problème Où tu vas pêcher, où tu vas chasser. Et mboka soza na basi belé, non, parce que le plus misal est belé. Soza moi si moko bilanga non sel. Vous avez basi mais pour ça la bilanga école. Donc pas soza na 5, peut-être 4. Oui, il est là côté. Ah, oui, il est là vous ndam. Parce qu'on habite mbala si moko mona moko bazo sala na ndo ngoli ke ça. Nico, ah, na sepele ko mono ça fait longtemps. Merci. Non, il y a na bafoni. Alors Nico, on a pas de quoi les combats. Le téléphone comment donc atonzawa kata na konto beni direct. Konto moni ko ya mingi na ya parce que na bi téléphone ko benga santé deni. Kuntu na ba système mbongo benga na téléphone bon kende kuna so compte kemba na. Téléphone. Ah, kuna be ba M-Pesa ba Tigo Cash ba Airtel ba les alliés. So tindika na kega na ici. Ah mais il fallait vous expliquer ngande ata moi ba 10 tukazo sunanga bonga bo na bozo. Boni moi sino nani mama. Comment mama moi na ya mama uyo duka. Wana moi sel boso penda oto kenda go ba. Aye ngana yebit. Donc moi sel boso wana. Yebo continuer bana. Mayam. Wali 8. Oh. Na tika bino na bana minute. Na tika bino na moi no oyo nani. Oyo nani oyo akoma soda oyo. Nani NG. Ah. Wana yebu moi sel boso to mi balé susu. Yeso abota ki susu 4 wana Claudine Kape. 12. Après, on a ça, on a ndeko ya balé wana ndeko ya Jean Bedela za Iran. Na habité sur la salle, ceux qui boumoni qui venu boya sur le bien nda kusa sur ça la mo. Hein? Ça sont sensité. Comment c'est n'ako ma stresser à chaque jour. Hein? N'a que même pas musala. Hein? Non, il comme trop, c'est trop. C'est trop. Tout le temps va plaire, faut s'inquiéter à tout moment, toujours un problème. J'en profite même la moi castel nanga, ah cocaté, ah milaté. Donc je crois vacances dans la clinique ça va pour la série juillet. La bilo bani. Ngala on sona ni. Il a proposé un cycle dans ça là. Il faut la proposer là des fois depuis un voyage, ça proposer des choses comme ça, na mon iso côté zo bimo. Ngala on sona ni. Je sais pas ce qui vit dans ma fallait n'a pas la pour la souffrir. C'est les chemins. Rien n'est mauvais. La Bible nous dit, c'est lui qui trouve une bonne femme trouve le meilleur. Le bonheur. Une bonne femme. Baba c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est lui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Je sais pas dans le banala ni dans le banana qui arabe, dans le banana qui moi pour mon yoka. Nana solina fatute. Nana solina fatute. Même maintenant grande sœur nanga moko. Afin nanda ko solina fatu na fatu. Moi c'est grand frère nanga ya solina fatu. N'habitez, au moins kaka mutu, alati bien. Mon ami, s'il te plaît, c'est comme si calme-toi. Oh, calme-toi, mon frère. Jus d'orange. Tout ça pour citer du divorce. Le seul moyen pour vivre en paix toute ta vie, c'est ça. Dis-le, on comprend de l'eau, mon corps. Malgré tout ça, je l'aime. Non, c'est faux. Arrête-toi, on a béton batadi. Qu'est-ce qui va dans ta tête là? Ça ne va pas? Avec le peine, tu veux nous parler d'amour? Elle est ma femme. Ok, c'est bon, mais c'est amour. Bon, c'est bon, mais c'est amour, c'est bon, comme ça. Koufana bolingonayo. Prochainement, ce qu'on a mi benela, kende mi lela, place la biso ko se lamenté boité. S'il te plaît. S'il te plaît. Prochainement, ce que vous avez fait, nous, si ça kuna ko ya ko ambete ngai tenga pa ba tourner, je l'orange à quoi sa femme a fait quoi? Non, non, non. Épargne-moi s'il te plaît, OK? Vous proposez quoi? Il a proposé le rôti. Divorce. À part divorce, l'homme sont peu sous athée. Noko, skola michabu, yeyo. Skola.
totikala responsable na ngai awa na Congo eza ye papa silencieux oyo petit frère na nga mwana na ye na mama na nga baza yana leki donc loko na ngai mama ya kufa atika ye na maboko na ngai bonga pe ntango mama na nga kufaga atikanga ngai na maboko ya ndugu na biso moko ndugu na biso wana pe ntango pe mama ya kufaga atikanga lisusu na maboko ya ndugu na ye moko ndugu na ye bakiza descendance donc biso toza na côté de la famille oyo matriarcale. Ok. pouvoir pouvoir toujours côté ma maman. On essaie au monde ayo. On a bien dans la famille nanga. Tant de rose yo balanga, il y a tout la nebi que vous yo balanga déjà. Mon découverte de famille nanga, na famille monene na Kinshasa et puis na Angola. Kasi na yuki ye modelo abengi yo muswa Micha bwana ezana Chilo. Mambo za mlu. Dada, bina uyeba kate kwa kuzabana. Omoni bino balungu. Na biso bote banduni. Tusa balungu de banan kasiti. Siko sera tembe. Tala ka geleli ya mluba, ne geleli mutabandu. Mutabandu ndalinga katiti, mutakose yidi. Fufu na fufu. Ndenge mwana mluba, alinga katiti fufu na fufu. Mais différence ni bamiza wapi? Mutabandu ndani pesa ka fufu wa moto. Ata 5 basa kula ya moto. Mluba ni pesa na yeye ya kula. Ya ulala. Ok, merci. Vraiment. C'est intéressant. C'est ça la case. Ngata na mboga bana bayaba tala batuni. Ngata kila chose binana. Mais yo ndira c'est azaka pasteur atika pastora. Ozaka pasteur na ngora. Ça mo yeke wa koma pasteur. Comment dire mais comme ça ya obedisa. Balubaka vérité. Akuma kina ye misala ya Nzambi basangisa kale muna basite. Naza kupenda imato hii. Niko zandu wako baketu wako kakanga makako lumbuka lumbu. Bazana nzoto yo. Tolinga kokomisa bango banzambe pourquoi? Bazana nzoto oyo. Mbana liboso na munda église réveil bazengani muntu niko. Seri na bango ya kolaria aya kabo frère niko ngokoza kuunda kwendeni tukende église kasi ngasi na bon wani ya zikatini potine dushi mbangwe ashukuri. Wani koza la Claudine oyo zo bisaka soki ndani. Nazo comprendre en côté, je sais pas. Fatou, asali yango pourquoi? Si bitement boye asa sonda côté, na comme koluka Fatou, asana nda côté. Kozana nda côté ça qui est en sous abima ki lobby, akozonga asana nda. Fatou ake na babiloko naye. Nga e comme ça Non non, e comme sonde. Nga Fatou azalaki hein. Fatou aya pa nanga. Fatou lobi nanga ki oliara nda côté. On commence à 2h, 3h. Ce que tu as réponse au katela katela. Abi pas na maina makila na nzoto. Il y a pas ça pour qui plaît. Oh, parce que pas moi na mobile basa yana lekite fato abi azo se déranger qui pas été tant ngolo bano likambu yoko to zata na temps na te. Et puis 2h 3h. Infection à lucado. Eza na affection mais comme ben infection parce que eza li sous na tendresse te comme ça tendresse. Cosette. Oyebi oza moi Simon na linga mingi et surtout couple na bino na master na Joël na apprécié trop. Cosette n'a pas trop à zaki au souffrir. Oui, mais pourquoi? Na tout nos question mon awa Cosette. Des fois que c'est quand on a mon yo. Na exor que na linga fatu makasi. Nani na bengité. Maman Henriette Kilumbu a ebsanga bi divorcé. Kokolo chaîne ya Chemo TV ezu. Ebsanga je dois me divorcer. Et bien non maman Henriette. Moi ne divorcer c'était parce que je l'aime toujours. Et natika ki fatute. Et si vous faites ça, vous avez la funga mokolanda, vous avez la bilamba, moi si vous avez la il y a un peu de non, non, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez plus ces accueils qui ont un rapport à chérie. Mais, quelquefois le malheur est bon. Pour une délivrance, pour la jubilance. Donc, encore, il y a un mot qui est une mission qui peut-être la vie à jubilance. Et je suis réussi. Vous me connaissez. Parce que à lire déjà bah joie qui on a juste de gâteau van n'arrive bengi biso jus d'orange à koufi hein après toi nzo luka les tombeaux luka raboué déjà
vous perdre. Chérie, balanda moi ndima bala bato ba te boya, ba pesa juste ka conseil. Non. Ngato na pesa ba mo conseil na ngate na zo part ya fatu to fa et part ya jus, donc na juste ka na katikati. Netinga pona na ko ne pas zo bondeli ya si, parce que ça moi sina. Ça peut moi été possible. Qui non, il y a même t'en perdre Régis. Alors quoi qu'il y a Et puis surtout, tu sais, on dit c'est lui qui trouve une femme, trouve le bonheur. Oui, hein. Jus d'orange, est-ce qu'elle a trouvé bonheur pendant tous ces moments qu'il va la faire. Il y a t'en perdre parce que c'est un jeune garçon. Moi, je t'encourage autant que mon frère. Que j'en ai sous-estimé. Dans mon nez, net bien qui Tikaya qui ne libère la bossana totalement. Jamais. Donc, mais qu'à soit une fois, tu peux penser sur un. Ah, Kenaye, il est sous-quitté. Oui. Bom, waninga wakukuta no yo fandi mo yizile yo. Mo yizile yo. Akana poko. Sala ni. Bazo solula kana mo yo soluba ke bazile yo ne poko. Ah, mama perezi kidan. En tout cas, mon kilo est dans mon kibo. Oui, là, tu as un modèle. Hein? Là, tu as un modèle. Bon frère. Ouais. Ukutani na modèle. Ukutani awa kutaya nani ya fikina wala kuta des importants. Eh, déjà c'est kaka na bomoy. Modèle ça na bomoy papa. Oui, en tout cas. Bon, ndena moneli umoni ndenge nini na position na la moni auto moneka mako. Mais gentil na ezaka kandenga zalaka. To sololi bien bani tout ça papa. La PCP formation. Bomba, ukukumba yetu tumona hii hata na ndako wao. Apesinga numéro na ye. Apesinga numéro na awa. La PCP adresse ndako ka na maluba. Ali ba ebilemba bien. Papa, kuta tu bino. Atuni bino tu. Non, tu biso usuka na ngweza nini. Auzo wenira ka kutune biso ya yemo ko bana ayili ata identité mokute ni trans moko. Atuna ke bakoli ndenge nini baliaka ndenge nini bavivaka ndenge nini. Ezali mabe. Wana mambo. Oui, mudero oui, soka sala kana mbongo. Na koku dinga teki tangu mususu Roger ainga te, mais azande kaka mubali moko mabi. Ah, mais papa, ayebisinga ke kutu chukia zoba. Ngape na ayebisinga bi? Bon. Popo yotika moi si. Yepa azimobali. Atala irresponsable ndenga zo conscience. Nzami ndenga zo pambula, mapambola yango no wana yes ko izaki ke abomba ki yango na ndengi ne ye. Oyi siko mwana ye mwasa zo bala tala mbangu ndengi yende kuna yalo abomba kite. Tono mona na suna ete. Kama kusoma wane ba yo kanisi ke molelo sokolo kote ne kita kazala akuzali na farsi aluka moye ya kuluka biso. Omene papa loba, ondire neti. Ondire wa eke mwana oya ya mwasa zo bala ndeto kutene te papa. Bomba bino oza mwana mubali tala. Vio ituzo mena kezali vizali na ndengi na ngwe. Loka mataka mayele. Tala makambi kwa mini ndekunewe mwasi hein? Dikamute papa. Bomba. Dikamute. Bana bazobala. Ngana luwa kayo seka kanga. Suri azobala aya. Kiki na kati ya jade botiniki. Onwane. So kizade zoluzi. O tianga ngana lobo de tianga Bien tianga me wane kene ne lukuli na. Omoni yo HP homosa. Bomba bomba. Tara okuti bisona mama bien. Okuti ngana mama. Elo ya mabenga na. Odinga kubebsa. Kulinga kubebsa harmonie na ngana mama te. Uyuki. Makamto zo solo na mama oyibite. Lobi kuzala te intérêt ne okaka. Mais tika biso ça va. Azwine ka chance na pete boye, aboko ne bana te, donc lelo suri ya bani akuyapa kamati biloko ake kulia, alati pe vesta chena nzoto. Yango moni papa, mwana mtu azaka ya mtu. Ye lukula azaki na mwana mubali kuna lokola yili ke bani mibali bakipa kana bahangu. Pole yazo mwana kalu penza kamati charge. Or que
kudike mwana mwasi ezali kudike nation mobimbe mwana mwasi azali pasi pasi makasi kasi pa yebi oyo mobali wana kobimisa ne difra te tala biso tala kokola elozi tala kokola elozi modelo azali oyo mokolo mosusu oyo natikaka yawo na pima kaka ne katikati lipanga original permission bomba soko olia baza na makambo ya mosusu toujours raisonné kana sala fatiri ya mwana kasi yebi tia ta sashi eza problème te ndakoti na solo ina sonia bubo la mère chef ayebisi nga ke terre TKM terre TKM foya wana psi basala makambo wana mpo nga nazalaka na malaise oui naza na Stella Mathias awa naza na Stella Mathias aza na kini naza na ye Alphonse Tangu non Alphonse Tangu oui na Londres na solaire na ok nazo rare na bon nabingwa air moko s'il te plaît madame s'il te plaît ma chérie s'il te plaît bonjour. Apparemment, c'est comme chose à stresser. Hein. Vous avez un problème? Ok. Excusez-moi peut-être de déranger. Mais moi, c'est tout le monde est au Canada. Apparemment, c'est comme chose à problème. Moi, le cause de partager. Vous avez deviné bien. Il y a un problème, c'est sauf qu'il n'a pas de mais pourquoi tu as mis l'hôpital? Non, merci. Là, je te remercie. Blandine Mafou. Très bien. Merci beaucoup. Merci. Ok. Les aptes tous au monde des modes de dérangement, ça des dérangements peut-être. Mais là, nous avons 10 000 ça sera bien. Tout quand on a poussé le temps non, c'est rien. C'est rien. Quand tu as tout, nous sommes non, ça va gentil. Merci beaucoup. Ça va gentil. Au moins, vous êtes très très gentil, mais apparemment, on a fait encore une gentil. On a raisonné, on a temps. Tu colles bien ton micro. Ok. Viens. Famille restreinte, les familles élargies pésantes. Donc, Nazar, d'abord, nous avons filmé fait. Plutôt que de gauche à droite. Merlin Niwa. Merlin Niwa. Deuxième boss, au boss, on a bien la première boss, c'est le Nazar. Bon, vous trouvez directeur et fait. Jean Chibo Chibawa. Aozana qui déjà? Non, très bien. C'est la bosse. Oui. Après Chofuka déjà après Chofuka on a kati. Il y a la solo à la musicien. Star. Gabi Ndongala, alors on a Kimbangu la première. Dans moi même. Siko na bela voilà. Na bela Gabi Mayas. Mitterrand considère soda potora. Il y a la soda on a wiki. Zak Teka. Doudoumba la yasa en inverse. Donc, tout il faut que tu aies Caroline Mbengo Baboté. Wasko, c'est où tu as mon boyé. Wasko l'a bien ajouté le mot. Wasko l'a soubi. Il est bien à la poto et Bissanga. Oui. Nancy, Monica, Kasso, Maman Johanna, Giovanni. Na bengi Maria Daniela. Écoute, elle est obligée. Daniela. Maman Laurent. Maman Laurent. Comme la maman modèle de foyer. Marlon. Marlon.
Ballon Moleni. Nani Bison Kotola. Bison Kotola. Non, on va invitation à Moko. Nani Susu. Moko. Comment l'invitation à Lisa Massé. C'est la Jonathan Ngana. Jonathan Ngana, l'externalité positive. Jonathan. Merlin Kanza na Istanbul. Merlin Kanza. Yo comme topé babio. Lisa. Comme combien chez Lisa Mastika na doba quoi? Lisa Mastika. Comment la jambon? Bonjour papa. Bonjour papa. Jambunga. Jambunga mangivel. Ya Angleterre. Ndoko ngai kokona. Ah, grand-père. Grand-père. Ndoko ngai. Grand-père. Papa ya Nico kwa azali awa. Ah, Nico azali avec Nico. Papa na ye. Mingi na yeli fait. Mimi na mboga bayebi kuyenga na yili yao eza kuya kama pamba eza kuya kwa problème eza fait. Donc ayoka kisango ya libala ya chuke et puis fala mona pe bokilo na ibaza mwasi na ngai donc ayeli feti ayeli bokilo na j'ai un cadeau mais cadeau te jambonga mazibe na pesa yo mutuza na mboka miki ya poto afungolisi agence na Birmingham na awana na kishasa na ngiringi direction Gambia Loye poyebi ozali ba Jean-Monga fret service Magivel agence assure hein o mutaza wapi o na Birmingham kuna na Allemagne o wapi na o Londres pose bien on sûr o ba ko la yelo na katite o nyoso na mituka na nini nyoso bon papa toko na la tsayo koko mais koko teni kombote papa noko silencier biso ko noko silencier bazaba koko yebisa bango bayebaka kongo ya mboka bayebaka ndenge nini mboka eza kutambulila descendance kombo na ngai silencier sokodimbe kandi ata kombo vieux 2500 oyo etikali nikolise bile tuzana bino na amepesa lisusu tanto zaki na village aza kolinga babenga ye nzela gabi mayasi mon bien. Mon bien. C'est la mort du commis que je vais à l'état. Il est dans ça pour le téléphone. Vous avez bien ma démonia, vous avez bien ma oxyni Mariasi. Et bon Gabriel, il y a marié, il y a bien un basket. La Barcelone. Il y a un vaccin. Mon bien. Oui, problème. Problème fait. Appuré. On va révéler notre Isama Sembou, Maman Sociale, Yves Mosengo, Jambunga Magivel. Papa, on peut saluer un bon côté. Cadeau. Papa, Jambunga Magivel, appelle ça un bon côté. Cadeau. Donc, après, si on peut son agence, c'est comme ça. Tu es où agence? Ah, tu veux ça? Agence. Ah, fais ça. Avana ya na bengi banana bandek na bengi otaba ba femme fat on a des fois moi tout le monde appelle mon tour et là ça crée dans Sunday oh crée dans rappelé lobi nzana Batista kocha na chuta nga Batista yana Batista a expliqué calmement. A ebisira ke yini ngazabongo ana misana bete elo umile. Ye alinaki olinganye na mu vrai. Alinaki te a expliquer o yaza parce que on olingaye parenté. Batista benga azabongo aziriti. Aza iriti. Papa na ye azaki na mbongo ebele. Bazana ba bien na bango ebele oye mutu agiraka yango oyo batikela fani ulinganga te kwani ulinganga te oh ndeni ondimila Batista ke pasteur mutu o apesi professeur ki alinga boma ngai oki
soli na ye explique mo lokuta ça pour ça kasili et te ngana boy na ngate na sepeli te ngana boy na ngata boy batisa lingete na kufa na mbongo azana kisa kana zana kisa ya ka mo ba kila ngana boy ye azana mbongo te na boy na ngai te za sa cité ba ko ngana te pani na bo mangai pani mama fani ya ba batisa ebisie aso pe héritier ya mo ba pa bango kana mutaki cité ye a message ya batisa kina zo la batisa na kufa pani o mo ma be mankasi ya musicien te en fait maman Baptiste la quand est expliqué parce que yo siko moni ndenge nini explication o batisa ebisio siko nga nayebi te so basala bino ndenge ni fani mpo na nini bino boyoka parole de Dieu te bino bolingi nzambe akita likolo aye na se mpo boyoka parce que tant tozomona nzambe te tozomona basali na ye nzambe azoloba à travers basali na ye ke likambo eza boye révélation bayokaka sikoyo omoni ndenge nini ozo contredire pourquoi boyo yebisanga Maman Baptiste expliqué nga clair. Ça n'a pas bon à qui c'est. Ça va bien na bango. Parce que le cola c'est à biloko. Ils ont bon. Continue na zone Baptiste. Fani boy na ngai kozala motema mabete pa camarade. Kolukate. Na kanisela yo bato babundisaka nga bato babundisa mwana nga yo poza na kati ya bato babundisa mwana parce que na Baptiste alors okoki kotelema okende soki camarade te pongana nga mutu a contredire maloba ya nzambe te soki ezaki maloba na biso mo sava mais nzambe alobi makambo salami mutumi passer alali à la muki même loko pas ça mo kale passer aloba ki fani boni passer aloba na boyi soki akopesa yo mbongo jamais na se ya $1000 koma na $1000 so moni mo ete ozino ya comme ya yo ponga na boyi otina moninga aliwa dese bene mama sa pas besoin ki cité aso na ye na boyi siko ye pa kufa te okufa te poni anime Baptiste batabeli yo ye pa ni so Baptiste comme si était privé na ngana boyi na ngana bêtise omoni ba awa nozotia otia ndenga te mama te na koti kati no na tali yo na senti quelque chose c'est pas na eti ozoloba na ye tozoloba ne na mama mais baloba na mama modèle ote fani na kamwe yo kanga mnono botala bakamarade otamboka na bango bakamarade oyo batondima liwa moninga boza moninga mpe moninga batuti ye moninga ke bwatindi na masuwa yo sepeli na kufa mpona mtambongo si ya mbongo makila to bafani kozantu beza pasi pasi maka comme vous allez maman kamina kati église omoto tokendaki prière kuna na zamba toke prière titi mais nazwi révélation soki nazwi namoni Marcia mona mama ibakata oya pembe balatanga bak ngapi na lati alati ngapi na lati nabi oh etuisaka makasi nabi non eza message ondi mapesi comme vous allez maman mokami na kati église yebiso yango parce que yebiso yango mbebakata makambo oyo ekomeli ngai donc c'est ma sérieux solo na ye ayoka yo explique très bien et maman dala likambo te papa soki eza likambo ya nzambe ndenge nzambe alakisi yo omoni yango mbala mibale ngai nakokutana na ye nakokende nakotalisa mama ibakata eza message elimi mais izala nzambe nde moto alobi mpo nzambe ayeba ndeni nakotambwisa biso mais soki eza makanisi ke mbala mosusu okanisaki ya mwana wana asepelaka ne mbala mosusu moko mosusu akokobala ye nalatisi ebagi ale ezongiseli yo na banini mamodala moni révélation eyaka sans effort ya motu eyaka yango moko wu eye eza révélation ngai nakasaleka mode makanisi pourquoi eyaki révélation eyeli ngai abeso na mina kanga ngo boye c'est comme si nako touffer volonté molimo santo ngali ka on ebiso ngo yo osa nini ebiso ngo mebakata mama neti nimbisa ngai ezalaki kalo yenge nde moto banda osala ngai moto azali pembeni na nga nakanisi kalingai nga nzoka lingai na ye nga te
omona kometi na po ya koyiba bambongo na yo ya kozwa bambongo oso mbongo nokanyusa oyo ntina bamarchandise nonga na ozongo na yibi po moto azali pembeni na ngai napesapesanga bolingo abandai nde kotekela nga soki toza na rendez-vous okutala mama lei nakoyi soso naza na mbongo te aosolisanga te aovandisanga te vo meme na miso ya bakamarade no aluka yokisanga soni etelema nalingeki mama leki omona kome na poti ya koyiba bambongo na yo mama leki limbisanga yo yoka mwana yo yoka mwana yo limbisanga vraiment pardon oyenge nde motekosaki nayo vanda mama vanda na yo nga naza koloba no ati landeni eza yo tokozwa mbongo mama oyebi te mibali oyo bazolinga bino surtout bino bana oyo boza na bapapa na bino baza na mbongo bamama ya bino baza na mbongo oyo bamonaka moke mibali oyo bazoya kolinga bino bazoya kolinga bino na profit ntango azolinga na profit wana aza mpe na moko na ye oyo yalingaka makasi ye azoyaka kokosakosakosa yo mpo azwa yo mbongo mpo akende kopesaka mpe oyo aye wana fo kosalaka batension ebele makambo wana ekompe mpe mpa mibali ya poto mobali mosu akozala kuna amoni kaka na bafia théâtre bayambaki bango na mama seka aza na mbongo seka boye acrée lisolo ya kitikini kaka boya wana ale aliyo mbongo asimdela nini akei mpo anini mpo ayebi ke so na kitikini na okuta position eza kuna akosani kopesa mbongo akobili kolia lelo lobi okuna ale yongo mbona asepela papa Roger Butabuna ye soki azoya Congo akoya na enveloppe na oyo yango oyo enveloppe na oyo ya kolia yango oyo enveloppe ya makambo oyo yango oyo enveloppe ya ndako yango oyo enveloppe ya boye yango oyo ozomona ke moto aza sérieux na code na ye eza na moto apesi yo na code na ye soki mbongo esili code na ye neti oke kokotisa karte ozobimisa mbongo bozala eveye toboyi te kolingaka mobali kafa aza na mbongo te mobali mosu mpe akozala na mwa moye na ye moke me mitema na bino etuti mitema na bino epesi yo mpe mwasi soko oza nango take mitema na bino eza etutani loko mpo olingi mobali na yo okotiki mpe na pasi te mais oyo ozomona ke aza clair te mwasi fo fungola miso fo yebake mobali oyo aza clair te mobali oyo aza clair te mobali oyo aza clair te oyoki omaleki wana osinga opesanga chance na jeune garçon nazalaki na ye kozala na ye nde esaliki na efase mpo nazalaki na mpo nazali ne mama do azali pene dokoyibanga mobimba ngai napesi yo déjà science ngai problème na ngai ezaki ki moyibi oyo ozali koyiba awa eyokana mpene pa mobali no te soki mpe ezaki ndoki mama yebisanga na biso na nouvelle alliance bakopakola bafuta bakobondela mpo na yo ekosila ezaki ndoki te maaleki mwa mbangi wana gabana poka nazwa ata osola nao te gabana azalaki ava tomona ata nde tovani boye maaleki mpo asola nanga odescendona sikoyo oyebisanga mpo na nini mpo eninganaka na courant nayebi te maaleki telema nalingaki nazalaki aveugle donc ti bambongo nyonso nobunganga dofuna apesi mpona azwa ata osola naye omoni mobali balobi na bible mobali mpe lingaka mwasi na yo mobali nde alingaka mwasi atosaka mobali oyoki mobali soki alingi yo te mama atomate eya lokwa mwasi soki alingi yo te eza pasi e surtout soki mobali alingi yo te eza pasi si mobali alingi yo te ye mpe kolingi te si mobali alingi yo te olingi mpo na nini mpo aza nani soki alingi yo te kolingi te batan oyo okomaki tellement comprene bambongo ebunga nde okoma bombo bambongo nokomprenaka te se moto alingi nga te nga na kolingi pourquoi bato bazotelenga na bango ebelebele na nzela moto olingi nga te nga ke kolinga yo mpo na nini zwa mayele loko ozwi mwa moto na oyo esika atie mbongo na ye tika mibali mosusu bamekaka bato esika omona atie mbongo na ye tika oyo nazoluka mbongo moko ezalaki o papa te nazala kosimba kuna namonaki mbongo moko te nabosano tiaki yango wana ofandaka mwasi na ngai tika nafungwama nasayelemaka baminene soki eza mobali atiaki bekobo aosalelota ofungwama te oyoki ngai naza boye naza nanga motu nalobaka nanga me naza na motema nanga polele Yo uvandi kaulala mabili. Ozali kama kufute. Nene la to solo. Mama qui n'est pas voici. Aïe singa sulia zuba. Sulia zuba bali mama. Mobali te ngundi za kiri bali osundi niti. Azo proposer.
proposer à bana bon nde toalo sula kuna netinga mboka na yebi yango te yango kozebisa kino sozo kuna oyebisa papa okameli ezali bayeba ndeni basala mpona osenga facture ya libala ya suli basengaka nini kati ya libala so basengaka nini bambongo oyebikandi ezala mpo ngana na bala te nayeba kupa mwana te yango nayebisingaka na doki ebo soki yokendeki kuna te po akamata nzela ya kotikila biso message ayebisa biso tala likambo tala boyeboyeboye ya zeri ti yokie kuna nde ake kuvandi so ayebiso makambo wana wana sikoa oya boyekoni wala sikoa papa piwe yango bakamaladi neyo mpenza bayokaka na bango soni te bisika ekomele na mavivi yango wana na balabala sika bato bazolekaka solo wana mpenza ezopanza kaka polisi mpenza mpe atalaka kotaka quartier te kaka yibisa bango balonga liboso ya pamu na ngai balongo wana bakende okangela bango soki bakangela bango esika nini yakufanda nani uyoka makambo ayena ngwao ya suli yao ngana ezala mbalende bino esuka papa bayoki deja baolongwa deja wana nazalaki kuna nalubaki te tala esika na yo bolobe kasi makambo yango wana makambo wanitaliwaniza balabala neta fanda uyoka makambo ayena ngwa ya suli fanda kasi akuyebisi papa mama minene mama bien oyo linga makambo nini suli azobala fanda kuna papa na ute pa bosi suli azwi fiancé fallait aya obala yango kozebisingaki no natuna bino ndenge nini bapuka mo ezalaka mbongo ya balibala babiloko nde bafacture bapesaka ayebi te yango ayebisangaki no nayebisa bino komisa bino boyebi nde nini ezalaka bongo makambo ya kosala kaka makambo ya kosala faitiri wana biso bakoki kofundisana yango to yerozi fo boyi bafandene na mobali lebe bayiba te bokoza yebi yango te papa kasi yokusa noko te loko kofanda na ndeko ne yo te loyoyiba ndenge nini lokosala kaka fo lokonisa biso bakoko papa ngana na bala te nini boyemaka mwa nde ezalaka ngana na bala te naoyeba ndeni naoyeba nde bapesaka mbongo ndenge nini basomba biloko ndenge nini naoyeba te ngana na bala eza nde batunaka na ndenge ya coutume na ngambo ni biso tata basalaka ndenge biloko nini basengaka za kuyuka wana nde eza iloko ita mosusu ndeko nini atuni nde oyo akutune biso soko basalaka yango nazoyebisa bino papa yango nakaka bongo azolubela biso makambo ya mbongo biso nde bato tukutine yemi makambo ya mbongo ngala yebi papa yo vokende kuna soki maloba te ndeki aya kosolo tosolola biso nyonso keno bavendredi biso tokokota mabonde zeli koti zeli kolima mokolo ya mibale wana ngana kozala te soki kobima mokolo mibale soki toyebisi koko na bino aza te baya ata mokolo misato bakokuta mokolo misato ndenge mama yo oza mama kokoluma makambo wana te kaka papa ifo tosala biso eza makambo ya zila bombeze yo oza noko koko yesuli ya yebi ya mwasi azali soko natika nzela ya nzambi neke natika makambo ya lusambo tukote nani mkolo izeli oyo eza kuya tukubima mkolo embali wani manisa wani ukomi kutikila ngande charge po eruzoro ba yo kubima mkolo mibale tukoma tukoma soko ayinga na zala te olakisi likambo te po mwana kaya ngwa ndina lubanga kama makambo soso lokoko banga te yo imba makambo ya mvuka te papa asa bomba te epi yende nga sabo yo uza ubilize oyiba makambo bombe zozali noko biso oyo kalisi makambo kubima wana nde biso bazitukuluwa ngapi nakudinga te makambo na makambo ya koko ngana bima lukula nzonzi nzonzi te yo pesika identi costume nde naoloba par rapport ya yo makambo isengu ne yo kaka mvuela kulata kasi fano zwane mayela ngo yero tuna ke papa pesa kama mayela ngo basi bila luboye makambo ya kuya kufanya na mbuka Jean Thibault Chibois Eco RDC boss boss aloba ka pe saleli alobi asaleli yango mama ni mbenza o kasi bana ne baza awat afia Sandrine na nono
bazalia ye mo pa abaki azoya tunenga kosoyela ngani na esayela nga super Adrisha moto maître motema ya Yvette Poma ya héritier Poma ba on peut bazoya au fait tu les a fait moi mneneti ya fait bata mnene batu bazoya na ABC yo hein la joie kani pas on mobile les Rachidit depuis Cape Town bazoya Congo eza maman la fête tala ka batu bazoya ya malonga ok d'accord toi son a pourquoi d'accord merci Nadia ndikuna fuwani kama tafanya singa mama kwa nalina na bala nimbisanga bambono soza kubunga ngamna sa kunjwa toka mobali oyo emona kai na yona garçon zo kwa voyo yinga za koyibise o mama leki soki nakutani naye so nazaka na descendre na maboko te au so sanga bien ta oyambanga te funa zaka na mbongo na maboko ya moni na za koyiba iba bambongo ngana binga yiba kala nga moyibi akala ngo kosanga te to kosanga te pona solina air love na mon air love attitude air love et l'accès que air love za moyibi na sololi na yo kongo bimisama ya miso muto wa bimisama ya miso yewana ndazana kidoki na kimoyibi na bina yebisaka yo mama leki nazana ndokite me mobali wa ngene bitaza koyibisa ngai donc mobali wa yibise asalela même pas kitoko na ye yamuna lobiti muputa lingi ote ulingi pona nini hein ata yo ndiko zaka so moni ozolinga mwasi lingi ote tika ye zwa mwasi mususu nana mama na nga kitoko abotanga na kitoko oh mwasi ko sala mafia na voyage na yela ko bilamba na koza biloko bien siko mama nga kutu ba mobe kutu ba yela nga yo system super singa déranger na nga hotel mamba mbongo kwani ba mpi ba yedanga sur place. Papa, na kuna ngai tika ngai dans à l'aise. Na kuna ngai jeune na. Mutu amsi ni ngoma na joye. Ah bon? Lumba. Ah bon? Fatou, ah bon? Kata ba sentiment na ça, kata. Fatou, apparemment c'est comme si ngam na komi koko, la komi koko boko la buzoba na. OK? C'est pourtant que on va déballer, c'est pourtant on tient à souka. Tiens. Oh, t'es mais joye, je jeune na. Eh. Je vois le yo pour la roue ba so. Yo yebinde ba tout ba beta na ko biso. Bonikoji, on s'ani. On le logo na ndaku no zingo tenga a, yango on saba n'importe quoi. Et tika ma sa vie na ma po congé na lo monte. So mon mo ete simdi okay. Ate ndaku no na konjango. Yo beta ngai, e bon no opunga mo ba to nini yango. Kande nga fati na tempe na boji yo betinga. Oza pena mo mo sa. Beta siko, beta ngai. Beta ngai ka, beta ngai. Beta nga kasi. Beta ngai ndeteshi. Beta nga papa. Ozi yani po beta ngai. Iyo, beta nga.
bolingana boye